Jeudi 18 novembre 2021, toujours dans le cadre émission Kindoki Politique, oyo tozalaka wana mpona koanalyse ensemble to elongo na bino baactualité politique ya mboka na biso, kopesa makanisi na biso sur nini etamboli te, nini etambolaki, nini faut kosala pour que lobi tozala mpe parmi bapays développé na kati ya liste ya bapays oyo bazali koémerge to mpe bazali kokende liboso na mokili mobimba. Alors, mpona émission ya Kindoki Politique ya mokolo na lelo, toyambeli bino moko ya bampaka oyo ya lingomba UDPS, ndeko to mpe papa Robert Nkumu, ndenge tomesana kobenga ye awa na plateau Kindoki Politique. Na ye elongo tokosola mwa quelques sujets d'actualité oyo ezali kolobama na kati ya chronique to mpe na kati ya bajournaux oyo ezali kolobama na minoko ya bato, oyo ezali bongo kotambola na kati ya mboka na biso. Kasi yambo tokɔta na basujet du jour, tika toyebisa bino ke Assemblée nationale a adopté projet de loi de finances exercice 2022 lelo jeudi 18 novembre 2021, mpe projet yango ezali bongo à présent transmis na commission Ecofin ya chambre basse ya parlement mpona baétude moko approfondie pendant 15 jours, du soit du 19 au 3 décembre prochain. Wana nde epesameli lelo na Assemblée nationale. Et puis pendant ce temps, alors que bandeko bazalaki na kati ya plénière libanda ya Assemblée nationale, eza na groupe moko ya bayo babimaki ya bureau ya Jeanine Mabunda oyo bayaki bongo kodéclarer basalaire na bango oyo efutama te, mpe baindemnité baindemnité de sortie na bango mpe oyo epesamaki te. Bazali kosenga ke bafutama. Alors, mpona oyo etali bongo journée ya lelo to mpe émission Kindoki Politique ya lelo, quelques sujets d'actualité tokolobela yango na papa Robin Nkumu, oyo azali moko ya lingomba Union pour la démocratie et le progrès social, UDPS Tshisekedi. Mwana mboka Robin Nkumu, mbote na yo. Mbote, mama journaliste. Boni santé? Malamu, toza mwa malamu. Projet de loi de finances exercice 2022 enfin eza adopté, 10 milliards. Est ce que eza réaliste okokisa yango to te? Est ce que okoka mpe kutu na baposa nyonso toza yango? Mpo tolakaka, tomesana kolaka babudget, topesaka babudget, mais apparemment tokokisa yango te. Merci, mama journaliste. Na mambi ma mibeko, sanduku ya bozwi ya kita ya Congo, na dimension na monene ya mboka na biso, mbongo milliard 10 ezali moke. Mais il faut tobanda quelque part, zambi ezali volonté politique. Banda tobandi, maréchal Mobutu, depuis azalaki bokonzi mbula 32, atikala kosala budget ya 2 milliards te. Budget ya Zaïre ezalaki koosciller entre 800 à 1 milliard de dollars. Mais na makambo oyaki kosala na début, na libandeli ya pouvoir ya Mobutu, asalaki biza makambo ebele na mbongo ya moins de milliard. Ya malamu mpe bato banda kovivre. Ntango mosusu, oui, ezalaki bato bazalaki mpe ntango wana économie na biso ezalaki florissant na dimension moko. Soko zairianisation te, mbele Chine, Inde, Corée du Sud bakoka biso te. Tozalaki na bozwi koleka bango, puisque ezalaki pamba te. Soko tozalaki na bozwi te, mbele kita te, mbele un zaïre ne vaudrait pas 2 dollars. Yo moko, touti na un zaïre 2 dollars, lelo 1 dollar 2000, 20 2000 francs. Omoni déséquilibre? C'est que volonté politique oyo mwana mboka Félix Tshisekedi Tshilombo na gouvernement na ye balakisi ambition. Ambition ezali te ke oyembaka: "Oh non, pays émergent, pays émergent", ozalaka na budget ya moins de 5 milliards. Eza na ambition te. Nakanisi président Tshisekedi aza na volonté Mpo tolongwa na sous-développement, tolongwa na émergence ya se ya mai, tolongwa na se ya mai, tokóma na likolo ya ebale, toluka tokende. Mpo train mo, bato oyo bakende na Bakongo na train, soko train kwei na lobwako, il faut koluka nini? Kotelemisa train eya na rail mpo machiniste adémarre. Nde esika toza kobe. Mais na dimension na biso, budget ya 1 milliard eza moke. Obanzaki cette fois-ci tokokisa mpe 10 milliard yango ndenge ozoloba? Eza moke. Mais tokokoma mpe wana quand même. Eza moke. Ngai nazoyebisa yo, mbongo wana eza moke. Toza 100 milliards, 100 millions d'habitants. Mbongo ya 1 milliard, 10 milliards, soko divisé par 100 millions, tokabola, moto moko ozwa combien? Eza moke. Il faut toza na ambition ya kozwa moins 50 milliards. Il faut toza na ambition, c'est-à-dire il faut toproduire. Misolo yango euta wapi, oyo ya 50 milliards wana? Bongo oyo baza kokanga bato ezouta wapi? Oyo ya bokanga lonzo, bajuzi babikisi moto ayibi mbongo ba 200 milliards, millions. Soki osali 200 millions fois 100. Babikisi ye te, kasi balobi eza na compétence na bango te. Mais eza lokuta, puisque bango moko balobi na mokala na bango, balobi bazo poursuivre ye na baaction, baacte aposaki en tant que premier ministre. Bon, juge ya premier ministre eza nani? Cour constitutionnelle te. Wana ezali, bon, eza justice. Tokoki kointerpréter mibeko na bango te, mais eza na mwa yenge yikayika moke. Ozokanisa nini na baye bazoloba ke faut koréduire train de vie à l'État, parce que koluka ndenge nini ya kozwa misolo yango, ndenge toolobela kokanga baye bacorruption, kotelemela nyonso wana, bavol ya ya mbongo ya libenga l'État, mais lisusu mpe kolongola bambongo ya bato bazwaka ebele ke bamisusu? Mais eza volonté politique. Omoni, biso UDPS tozali na bavaleur justice sociale, justice distributive. Ndenge nini tokosala justice distributive soko déséquilibre ya justice sociale ezali? Mpo oyo mbala ya liboso volonté wana ezwama. Président ye moko alobi il faut tokitisa train de vie ya bainstitution politique. Mbala liboso. Babandela na présidence. Mais ye moko moto alobi mbala liboso. Balobi nini na budget wana? 22, 22,5 eza na bainstitution politique. Balongola ne fût-ce que 7 ya 22. 7 eza nini? Ekolongwa ba 14, hein, ou 16. Ekotikala 22 moins 16, ekotikala combien? 8. 8 wana, soko bazwi 1, batie na agriculture, puisque agriculture eza na 0,66. Soko bapesi bango 1, ezongi na 1,65, 66, hein, ezolanda 2, hein, na 8 wana. Ou bien bapesi agriculture 2. Faut produire, il faut agriculture, priorité de priorité, bato balia, n'est-ce pas? Bon, 6 oyo etikali, soko bazwi 2, bapesi basoda, ekomi 5. 5 ya 10 milliards, combien? Bongo ebele, non? Alors ekotikala, bakokabola yango na 8 wana ya bainstitution politique. Bakozwa mwa ndambo, bazwi investissement, batie alors agriculture, batie, hein, na enseignement 21, eza ebele. Na santé bazwi 2, ekomi 6 ou 8. Ekozala malamu wana justice sociale. Ekoti salaire mpe ya bafonctionnaire, batie 1 mosusu, ekoleka pour que bato nyonso bazala équilibré. C'est pour la première fois bapoliticien moko, bango moko baza kodénoncer jouissance na bango. C'est ça la justice sociale. Pour la première fois, gouvernement Basala yango. Meme bato bazoloba ba nationaliste oyo bazalaki wana Kabila na Muzito, ils ont privatisé ba entreprise de l'État, ils n'ont pas pu bakitisa train de vie na bango. Soko bakitisa, mbele mata te. Omoni sikoyo toboni bato oyo baza na posa na bato, baza na posa mboka, équilibre social eza. Mais sinon, mama, fonctionnaire aza na azosala carrière, non? Mais moto oyo aza na mandat, soko mandat esili, mandat esilaka te. Abimi mpe. Abimi, atiki. Il faut quand même, hein, aza politicien, il faut pas tozala bapoliticien laminé. Tozolikia ke discours wana ekokokisama. En tout cas, eza volant, eza souhait ya Congolais nyonso. Eza kokokisama te, ekokisami puisque mikami loi de finance nde eza kodéfinir bozwi ya mboka. Bato nyonso bazala équilibré, hein? Budget ezali ndenge nini? Volonté politique chiffrée ya vie sociale, vie économique ya bato. C'est pour cela babengaka yango loi de finance. Bato bayeba ndenge nini baza kokabola kita bozwi ya mboka yenge ebene na mobeko monene mwa ekolo. To papa Kumu, tozonga moke na ngambo ya UDPS to mpe Union pour la démocratie et le progrès social. Euti koleka awa, bofetaki journée de la base. Babase mpe bayaki ebele, kasi mingimingi na kati ya babase, vraiment baza kose réjouir te lokola bamisusu oyo bazalaki wana, babundi bitumba, mais baza toujours kozanga mosala, kozanga ya kovivre. À quand changement ya vie mpe ya bandeko na bino oyo babunda na bino esika? Mais mama, ngai mpe naza na mosala te. Oyo ozokela mosika, ngai naza cofondateur ya UDPS. Nakoti na UDPS 85, 1985. Soki otali lelo 2021, mbula boni? Plus de 30 ans. Toute ma vie, j'ai passé à l'UDPS, hein? Journée wana du combattant, état de la base te, le jour, la journée du combattant, mpo na ngai, Kabundu na Kabuya ont tapé à côté. Mama, eza na parti moko te bato bakufa lokola UDPS. Ngai moko nazali témoin. Le 17 janvier 1988, na Pont-Gaby, toyambi Tshisekedi, premier meeting ya UDPS. J'étais le rare Équatorien. Bakangi biso, batie biso na BD. Oyebi BD, esika BD ezalelaki, esika inspection, je dirais, provinciale ya la police ezali. BD eza wana. Moto azalaki wana, colonel Isia, akoma général, azwi mpe retraite ya na nga wana. Bakangi biso, tosali 3 mois wana. Bakasaïens ebele. Na butu, soko otalisi ntongo, soko butu ekomi, soko butu bokomi na ba 20, ba 1 heure du matin, 2 heures, okosambela kaka ntongo etana. Ntango bakobimisa yo, obimi, okei esika okei yebani te. Les gens payaient de prix makila ya bato. Mokolo moko tozanga na président biso mbaye, lokola tovandi ngano na mesa, nayebisi ye: "Président, omoni mesa yo ovandi wana, ovandi na kiti wana, makila ya bato ezipi yo. Moto po azwa yo, oza protégé na makila ya Bakongolais oyo bakufa. Sala mosala mpo osepelita makila wana." Ngai nakanisi mokolo wana, Kabund na Kabuya basengeleki nde bapose première pierre ya construction ya monument de sang des combattants péris au cours du combat. Oparticipe mpe na journée yango. C'est-à-dire ezala mémoire na bato nyonso bakufa, monument ya bato wana batie wana mpo bagénération ekoya emona ke ah, symbole wana. Déjà organisé journée moko, bato baye, eza déjà. C'est-à-dire ngai soko nazomona bato ndenge bazoleka, c'est la première fois ngai namona Tshisekedi aza pour la première fois makili miso etangi ye. Etienne, mokolo babomaki bato na permanence wana na mwana 12 ans, batandi bibembe boye, première fois namona Etienne avandi, il n'en revenait plus. Azwi mouchoir, alongoli misoni po aleka kotia gerbe de fleurs. 12 morts, bibembe 12 na ya mwana moke etandami. Mokolo mona ezali ko mpo na ngai ezali mpo ya koseka bato bakufa, mpe bato bakufa, makila ya bato wana il faut elanda bato oyo. Koseka bango lolenge nini? Po il avait fallu mokolo mona baposer première pierre mpo basala monument ya bato. La journée du combattant, baposer la première pierre puisque bato bayaka kotala ndenge monument wana ezala référence ya la journée du combattant. Bozokanisa bato bakufa, bongo bato oyo batikali na bomoi wana? Te, oyo journée du combattant in memoria mpo ya kose souvenir na bato bakufa. Le de même bato oyo bazali, omoni mpo nini baboyi koko baza kocensurer la lettre ya na ya Tshitshi? Ntango oyo ozotuna nga motuna, lettre wana elobi: Etienne, depuis okomi, mwana na yo akomi bokonzi, mais bacombattants baza kaka libanda bazolela. C'est une interpellation au président de la République. Mais mokolo mona, ce qui a été trop écœurant, Kabundu alobi aboma UDPS, a créé parti na ye, méga parti politique wana. Ezali mokolo mona nzambe oyo, nzambe oyo bitumba oyo bato bakufa atala bango nano na makila ya bato bakufa. Je suis sérieux, je suis sérieux pour cette cause. A créé parti mosusu, méga parti politique, mpo aza koluka bato baloba ke baliquider UDPS na ntango mwana ya Tshisekedi aza président ya République. Nde esika ye azoluka bato baloba Félix moto aliquider parti ya papa na ye. Ça, c'est vraiment, c'est écœurant. Cette journée ne peut pas être célébrée dans ce sens wana. Moi, j'avais cru babengisi bato banso, basali unité, bato nyonso, puisque yikiyiki ezali na UDPS. Pourquoi boproposaki yango te? Puisque bon, bazosala biloko, bazosala biloko mpo nini basali journée wana? Basali journée wana réponse, réaction na bango na journée ya Wankwenda asalaki. Réponse oyo bango barépondre Wankwenda de journée wana, concurrence entre Wakwenda na ye Kabundu na Kabuya. Journée wana, c'était pas de commun accord, bato nyonso bavandi: président, tozosala journée du combattant, tosala nini? Benga bato nyonso. Le 11 novembre ezorappeler le jour c'est-à-dire il faut bato na ye na Genève. Te, président alongolaki signature ya Genève, ezali mpo ya bacombattant te. Bacombattant, c'était réaction puisque c'était une résolution ya élection ya Félix, la désignation ya Félix na congrès comme candidat du parti. Candidat, ntango todésigné Félix candidat du parti, président du parti na congrès ya 2018, tozwi résolution moko: jamais UDPS ekoservir escalier. Todésigné candidat na biso président de la République, tokokenda ye candidat ti jusqu'au bout. C'est une résolution du congrès. Ezalaki pour les 11 te. Rien à voir avec la base. La base s'est sou, souvenue na résolution ya congrès ya 2018. Mpo nini président to désigné ye candidat président ya République, akende kosigne bisinyasinya wana na Genève? Pas question azonga na résolution oyo biso todésignaki ye. Nde bongo ayaki kolongola signature. C'était ça, c'était pas de manière spontanée, non, c'était une résolution, application ya résolution oyo esalamaki ya 2018 ya congrès. Ezali te ke moto moko aloba non. La base lui a rappelé: non, longola signature, non, kuna toyokanaki na yo, yo candidat na biso ntina baélection. Mais la Journée du combattant, on peut se référer à une date quelconque, kosala makambo de commun accord. Tovandi, unité ya parti evandi mokolo moye ya combattant, tosala monument po tose souvenir na bato oyo bakufi mpe bato oyo baza na batikali. Bato batikali, tokomi na pouvoir, popesa bango mpe misala. Sikoyo ye alobi président apesi misala na ba badiaspora, mais ye azonommer bandeko na ye, azobenga bango na mboka, azonommer bango. Bacombattants oyo, bavrai combattant bazali te. Ye wana nde nani? Ye Kabund Kabuya alobi non, président abengi badiaspora, badiaspora bazwi ye en otage. Président aloba na biso, ntango ayambi bavétéran, atuni Kabuya na Kabund: est ce que bato bino bopesi na liste oyo na signé ezaka bacombattants? Bacombattants asigné na ntongo, bacombattants bakomi kolela. Abengi bato oyo bazolela kuna, banani? Non, ezali te ke libango oyo bozobokela moto, yo nde moto oza auteur. Ye moto auteur aboyi. Ntango aza konommer bato, ye moto atindaka liste. Évidemment, président aza responsable puisque moto ye moto asignaka, mais moto ayaka na liste, ye président alobaka yango. Moto aye na liste, président ya parti ai, mais bato oyo ayoya na bango, bamakango, bato ya église na ye, banini bazoya na bango. Mais ça, quelques combattants mpe base. Mais omoni ti sikoyo bacandidat ya UDPS na gouverneur, ça ça pose problème, puisque ye alingi bato ya PPRD bakota. Bacombattants balobi non, il faut bato ya UDPS pur. Ezobena mobulu. Osimbi likambo ya bagouverneur, tolobela décentralisation très vite, tozokende vraiment na suka. Décentralisation ya mboka na biso, ça pose problème. Oza mpaka oyebi makambo ndenge etambolaka. Tokoti na baprovince, 9 province, toke na 11 province, lelo oyo toza na 26 province. Est ce que ozalaki ntango todécentraliser to tokende na 26 province? Apparemment ezopose mwa yikiyiki na bagouverneur, asali boye kuna, problème na baassemblée provinciaux. Likanisi na yo mpenza mpona yango, alors que tokokende même na élection ya bagouverneur, eza nini? Merci, ma journaliste. Likambo lina lizali likambo ya motuya. Omoni, likambo ya décentralisation, biso UDPS tozali na vocation fédéraliste. Na Conférence nationale souveraine, toyokanaki ete au lieu tokende directement na fédéralisme, tobanda na unitarisme à forte décentralisation. Et de même, ntango tokende na dialogue intercongolais, toyokani, tozongi kaka na décentralisation ou régionalisme. Mais mabe ezoleka nini? Baanomalie ezali 4 ou 5. Anomalie ya liboso, ntango baadopte constitution 2006, la loi sur la décentralisation, baye kovote yango na 2013. 2006, 2013, c'est 7 ans après. 7 ans après, la loi sur la libre administration, baye kovote yango na 2015. Ozomona, 9 ans après. Mais wana anomalie ya liboso, adoption ya loi oyo mibale. Et en plus, constitution elobi 40, coupe 40 à la source, ezosalema te. Wana anomalie ya mibale. Ya misato ezali baentité décentralisée. Baentité territoriale décentralisée, baETD, non tenu ya baélection au niveau ya base. Bagouverneur, bagouverneur baza konommer babourgmestre, bazonommer bachef secteur, bazonommer bamaire de ville. Wana quatrième anomalie. Cinquième anomalie ezali nini? Mpo nini baconflit ya baassemblée provinciale na bagouverneur? Parce que ntango mbongo oyo basalaka rétrocession, mbongo soki ekei na province, ekendaka na compte ya province. Lokola c'est le gouverneur qui engage la province, ntango oyo azwi mbongo wana, akofuta baassemblée provinciale ndenge ye alingi, ndenge ye alingi. Soko bayokani, gouverneur azali même na loi de finance, balobi gouverneur aza na assemblée provinciale, député moko aza na 4000 ou 5000 $ par mois. Ye ntango azwi mbongo wana, akope opesa bango 2000, mais moto aza 4000, yo opesi ye 2000, mpe aza accusé 3 mois ya retard, opesi ye 2000, akozala nyongo besoin ekokoka. D'où bango bakomi basujet ya gouverneur, le grand maître. C'est pour ça boni chaque fois bazosalela bango bamotion, mosala ya contrôle ezala te. Tozalaki préparé okende na Si, si, on est préparé depuis Conférence nationale souveraine ti lelo. On est préparé pour la décentralisation. Application ya baloi, bon, mauvaise foi politique, mauvaise volonté politique eza te, puisqu'on est bien préparé, puisque biso na décentralisation, on est bien préparé. Na outi na bien qu'informel, cadre de concertation, hein, il y a basénateur na baassemblée provinciale oyo président ya Sénat outi osala. Baidée eza malamu, mais suivi ekozala te puisque c'est informel. Cinquième, sixième anomalie, depuis bazali mbongo wana mpe, soki eye, baentité décentralisée, baETD, c'est-à-dire babourgmestre, bamaire de ville, bachef secteur, mbongo soki ekei, toutes les provinces ti lelo, soki gouverneur azwi mbongo, mbongo wana akofuta basecteur te. Mbongo wana, ye gouverneur akozwa mbongo wana, opération retour, azongisiki ministre de l'Intérieur. Et c'est jusqu'aujourd'hui et ce qui pose problème. Ce qui fait que na fonction eza fonctionnement te. Pour la solution, c'est que biso na loi électorale, nous avions prévu, hein, la réforme oyo proposé na loi électorale, il faut absolument baélection provinciale, municipale, urbaine et locale esalema e bagouverneur bazala voté na collège électoral provincial, puisqu'il y a, j'avais suivi certains experts autour du président, balobi na ye il faut bagouverneur bavote bango na suffrage direct. La population. Na province, non. Wana on viole l'article verrouillé 220, puisque na article wana les articles verrouillés, notamment la forme de l'État. La forme de l'État, c'est l'État unitaire décentralisé. Ce qu'on va voter gouverneur na suffrage universel direct, direct, on entre directement, on change, on entre au fédéralisme. C'est qu'on déverrouille l'article 25, 20, 220. D'où nous avions proposé, il faut pas gouverneur, bazala élu na collège électoral. Collège électoral, vous allez composer de président assemblée provinciale, assemblée municipale, assemblée urbaine, na assemblée de secteur. Bato wana, ces collèges électoral et voter gouverneur. En cas il y a révocation na ye, il faut ces collèges se réunissent, révoquent le gouverneur. Wana ekozwa marge ya manœuvre, ekolongola bagouverneur. C'est que ça cause différent na ndenge ba Si, si, différent, c'est puisque assemblée provinciale, soko ndenge résolution ezwami wana, Ba allouer bango na budget oyo mbongo ba virer na compte ya ba assemblée provinciale na budget na bango, bazwa autonomie ya gestion ya ba assemblée provinciale sans avoir passé par le gouverneur. Là, ils seront dépendants, indépendants. Ya gouverneur, ils vont travailler légalement. Et de même, ba entité décentralisée, soko basali ba élection, ba entité décentralisée, ba ETD, territoire décentralisé, tango bako voter bango. Tala lokola ba bourgmestre na biso awa. Gouverneur bourgmestre ya Nselembao. Soko alobi Ngobila longoli ye. Soko alobi kaka hwe Ngobila longoli ye. Du mbongo nyonso bakozwa yeba mama ti lelo ba fonctionnaire ya ba commune na biso accuse 2 mois, 2 mois ya grève dans toutes les communes. Bazofuta matin, ils sont en grève et personne ne parle. D'où bato wana baosala be mbongo mwa mbongo oyo bafutaka na ba commune na bazando banini ba recette wana soki ye na epango bilango bila azwi ba bourgmestre bavandi eloko bango bakosala te. D'où il faut tosala ba élection au niveau primaire. Soko to voter ba bourgmestre na biso na ba échevés ou bien l'assemblée communale na biso bakotala ba besoin de développement ya base na biso. Par exemple na zani na Masina to voter bourgmestre na biso, assemblée municipale na biso, bakotala ba intérêt ya municipalité na biso directement redevable na population, la population qui est dans gouverneur. Très bien papa Kumuto, silisa émission à lelo to comme vraiment na suka sitting ya force patriotique au bazali ko prévoir ba otaki au sala mars na bon ba ko continuer ko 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 telemela ezali bongo CENI politiser. Votre mot par rapport na yango tout ce qui c'est mission. Mais de poto tout ce qui c'est mission ngana kanisi, c'est la charrue devant le bœuf. La charrue devant le bœuf parce que tant ngana moni bande kona biso basala ki sitting ezali baza déterminé hein, ah, basala samedi na samedi le sokola basali sitting lundi basali pe mardi ti 3 jours tongo balali tongo pe talali bavandi ba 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 kei ba bazongi ba pesa bango ka biloko. Mais solution ekozama te parce que bato bazalaki kosoutenir oyo baboyaki koboya Kadima na communauté internationale, c'est l'Union européenne. Union européenne lobi bandimi Kadima balobi ba ba financer élection. C'est charrie devant le bœuf. Pour que tout change, indépendance à CENI. Ezali Kadima te. Indépendance à CENI ekouta na loi électorale. Pour ce na loi électorale toko définir autonomie indépendance à CENI ekouta wapi. Na loi électorale notamment na autonomie de gestion administrative, na autonomie de gestion financière. Ce qu'on tozui na loi électorale, autonomie wana ekopesa que tokoyeba ndenge mbongo ya CENI ekosalema ndenge nini bakogere yango ndenge nini tosala. Ça c'est un. De deux, autonomie administrative. Autonomie administrative bantu nini tokotia na secrétariat exécutif national, na ba bureau ba exécutif provincial, na ba BTC, BRTC, bureau d'enregistrement de candidature à territoire. Bato wana bana nde oyo bakolakisa gestion ya CENI ndenge nini tokogérer CENI. Bon, ata balongoli Kadima, batie moto oyo bango bazondi. Bon, gestion eza kaka ndenge ezali sikoyo na loi. Rien ne change. Rien ne change. Et à cause ndenge Nanga azalaki. Nanga, le vice-président Basengezi qui était l'inamovible. Ce qu'on a signé, a signé chèque. Hein? Soko Basengezi a visé te mbongo ekobima te. À cause de la étiquette. D'où indépendance ekozala te, indépendance ekozala des façades. Puisque bakodépendre totalement na gouvernement. Vous pensez que soko soko gouvernement alingi ye te, bakopesa ye moyen te. Vous pensez que nyonso bazosala lokola revendication eza ba revendication en démocratie, c'est légitime. Faut-il oyeba korevendiquer eloko oyo ekopesa yo sécuriser? Soko balobi bo président alobi bo bolongola nanga Kadima, botia moto oboli, batie ye, bon, aye avandi, bon, na autonomie ndenge kaka ezali wana, bon, tosala nini? Ata Kadima, moto bango batie asigné chèque ekei. Soko premier vice président ou bien biso toza confiance na mama rapporteur oyo ya biso, seya. Alors soko ya asigné te, mboka ekobima te. Président wana na seya na ya mokonzi akozala étiquette, non, n'est-ce pas? D'où tout sécuriser loi électorale. Na loi électorale tokosala ke gestion ekosalema boye, autonomie administrative tokotia boye, bato na ba exécutif national tokotia nani, ba exécutif provincial totia boye, bato boye boye boye, do tokokende. Sinon, pour que tozwa vraiment CENI réellement indépendante, il faut tozwa, nga naza expert électoral, tozwa modèle ya Ghana. Na Ghana basalaka appel à la candidature, toutes les fonctions, ezala bamembre ya plénière bakosala appel à la candidature, ezala bato ya administratif, baexécutif provincial ti na BTC, appel à la candidature, basali concours, bato bakozwa na concours, babengi un organisme international aye koorganiser concours, bato wana bakoti sans influence politique. Je crois on a des dépolitisation. Ah, oui, ça c'est oyo ezali ba désigner bato na ba composante, mais il y a quand même qui donne à la moto ya pesi aza régal, non? Donc jusqu'aujourd'hui je les encourage, basala sit-in mokolo moko, balala wana, ata mbula enoki, balala na mbula. Donc bino échanger te, bino bogarder position na bino. Mpe moto oyo asali likambo na intérieur na extérieur bandimi Kadima, bato bayaki kosoutenir bango, Union européenne andimi Kadima, bakozwa. So lelo baboyi kokende élection, bosani? Mwa biso UDPS toboyaki kokende baélection. Baélection 2006 esalemaki te. Donc bokende élection na bino, bino moko? Oh, bongo bango bakendeki, biso PPRD akendeki baélection, Tshisekedi akendeki. Tokomi na wana. D'ailleurs biso osepeli. Oh. Bongo ntango biso ozalaki, bango baboyaki biso kote, topesi bango. Mais sikoyo biso tosali baélection ya malamu, tosali recensement, bango basali recensement, biso tokosala identification, bango basalaki, biso tobengi diaspora baya da bango bakɔta na baélection. Est ce que bango balingaki? Sika biso osali makambo oyo toyokanaki na accord global inclusif, mais bango basalaki te. Et ces innovations babebisa te. Votre mot de la fin par rapport à cette émission, parce que tozosukisa. Tozosukisa. Mot de la fin ezali, nazobeta sete mingi na bana UDPS: soko toyokani te, ata bozosalaka lite wana wankwenda moluba Kabuya na Kabunda baluba, bango bazoboma UDPS mpe baza kolinga Félix te mpo asala deuxième mandat. UDPS ekozala makasi soko tovandi biso nyonso liboke moko, tosali na direction moko, nde ekozala makasi. Oyo tosala mega, mega plateforme, mega plateforme, okozala mega plateforme yo na liboke na yo oyokani te, wana ezali machination. Ça, c'est pour tuer l'UDPS, et l'UDPS n'est pas à liquider ni à vendre. Bato bakufa mingi. Soko yo oluki oluka UDPS, tokobenga bato bakufa balanda yo mpe bakolanda yo. Oh. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Tozalaki na papa Nkumu Robert, na ye tosoli makambo nyonso ezali kotouche na actualité ya mboka na biso. Nga na bino tokutani très prochainement. Bocontinue kokomela biso na numéro eza affiché justement na bas ya écran na bino e bocontinue kosabonner na chaîne YouTube KNB News. Nga na bino tokutani na invité mosusu ya sika, toujours avec le même plaisir. Kasi Nzambe abenisa mboka ya bakoko na biso, République démocratique du Congo. Bye.